Je sais que vous êtes nombreux en train de nous suivre. Vous êtes tous branchés sur nos antennes Yoka Sans Télévision. Dans le cadre de gestes barrières, c'est pour cela que vous me voyez avec mon masque. Et je vais l'enlever pour pouvoir commencer l'émission. Comme je venais de le dire, c'est toujours dans le cadre de l'émission État des droits, présentée par le directeur général de FEC Katende Toumba, que je salue déjà en passant. C'est celui-là qui est le PDG de Yoka Sans Télévision. Et nous saluons en même temps aussi son coordonnateur, M. Blaise Chitenge, qui est toujours là au service du peuple. Et nous sommes ici pour pouvoir éclairer les dossiers auxquels nous avons fait face ces derniers temps, concernant toujours le conflit parcellaire. Et c'est un nouveau numéro de cette émission État des droits, présenté par votre humble servante Hortensiamba Abongi. Et nous sommes là pour vous. Soyez connectés, soyez tous branchés devant vos petits écrans, parce que c'est l'heure où nous découvrons la vérité. C'est l'heure où nous dénonçons les antivaleurs. C'est le moment où nous suivons pour connaître ce qui se passe dans notre pays, en République démocratique du Congo précisément, auquel nous allons maintenant ouvrir notre page de l'émission, de ce numéro spécial, auquel nous allons déjà commencer et puis relancer des questions pour en savoir plus et savoir ce qui est aujourd'hui le vif de la matière. Bonsoir papa. Bonsoir. Tout le monde est pas na biso na cadre émission État des droits. Oye sûrement aux un problème moko eza ko inquiété pour ceux qui ezala ki te linga ki koya awate donc loye awa c'est que problème moko ezali de natina wana ko se présenter kombo na onani ovandi wapi bon nga komo na ngai papa José Mampasi to fandi to zalaka liboso na yolo to komi ko fana Kimbangu bon na Kimbangu na 4 mairie numéro 23 bis 23 bis na ye awa kolela mingi pana bino ko ya extrait de droit ndenge grand frère na ngai ko banda yolo ateka yolo biso to zalaka te ateka eloko nini na yolo ateka lupango na yolo wana papa aza déjà na âge ya 90 ans papa azo aibi eloko ko sala ezate papa na âge aboya ateka ka lupango te ado azo ko tambola susu te. Donc à profiter de l'inconscience, il y a papa pour te faire le pango. Bilo kozala qui habitant on y a te le pango wana. Ngazaka na Angola, a te le pango 42 000 asombi. 42 000 dollars. 42 000 dollars asombi 12 000 na Kimbangu yango 12 000. Donc a te le pango na 42 000 toujours na Kimbangu. A te le pango kozala qui wapi? Na Yolo. Banque ba 17 Yolo site. Yolo site. Il y a question na Kimbangu na 12 000 dollars. 12 000 dollars. 30 000 ici. A saka nango ambiance na bana na ye ba kermesse ba terrasse ba bar ba mariage na ye ko saka na basi mbongo tout asisi et puis Kimbangu ya abongisa pété ni nteto to kotaka ni to fanda. Bino le pango wana bozai ko fanda na le pango oya Yolo depuis anini. Depuis on est la PESA depuis 55 ba côté na Yolo côté na Yolo depuis 95 na lupango wana depuis 55 depuis 55 de bokota na lupango wana deuxième mapango onel ya mapango onel to côté na Yolo ya onel bonga pe mutu na futaka mbongo ya onel na 83 onel la PESA ka 5 ans bo futa ba mbongo ndamu ngape na PESA mbongo ya onel na futa mbongo ya onel wana na ba 83 na 3 voitures na combi taxi ngam na futa ka mbongo wana sikoyo valeur na futa ka mbongo wana ndako ko somba bumbu monga fula même akala na futa ka mo ba 6000 zaïre bon sikoyo ye ngam na bongisi le pango bango ba na ti clôture na sali ba wese kala oya ba tono na longola na tia ba ni na dal donc ça l'ont mise en valeur ngam na bongisa le pango ni sous cimenter na porte monene place ba voiture na ngazi ko kota. Bon, papa, ndenge tolandio, c'est-à-dire ko revendiquer concernant le pan na bino bozaki na ona yolo, oye tekamaki na simabaki somba oya moins cher na Kimbangu na 12 000 dollars. 12 000 dollars asaka na mbongo. Kaka ye kaka nazo teka le pango, nazo keni na ngai. Nazo teka na ngai. Donc il a laissé des vérités disons. Donc aketeka le pango na po alongo la parne ya keni. Ya keni ye. To akati ateki
baleki batelemi po toza 8 héritiers batelemi lié. Il y a un quantième de la famille. Il y a un premier. Premier de la famille. Premier de l'aîné de la famille. L'aîné de la famille. Ateki ndambu ya méthode avec des actes de vente. Acte de vente il y a 22 000, na acte de vente il y a 17 000. Biso to kemba on co-signé acte de vente il y a 17 000 to la collectivité to landi nini pa wetekami. La collectivité qui basée sur 17 000 to kamu te bi et ko te ka bata 30 000. Ndambo ko te bata. Ba teki on le roi la prime ya mokie pendant que Ezaki le pont mo fait te ka na prix wana. Na prix wana ti. Et quoi ko te ka na combien le pont wana? Le pont on a ndambo na taxi et ko te ka na 30 000 pour le pont me to kana te ka na 90 000. Côté où est qui on est 60 000. Côté où est taxi on a 30 000. C'est quoi où est qui on a des où est bosso il y a tiki na 30 000 do et to kata ki to bino teka 30 000. Où est qui 60 000. Ngala ko ke na ngate to ke na biso bete to tiki na biso awa yo teka kene na yo. C'est quoi so ne salié à taxi pour les mbongo azobanga kozwa mbongo po aweli ki bana ne ba kozwa 5 000 bake nango ya kusela ba terrasse na bandal c'est dire coupe du monde. Donc bateki bana bazui mbongo na bakesa na ba terrasse. Terrasse na bango. Siko chef de collectivité na muta somaki bakomi ko benga biso na collectivité. Tokende asali lettre a signé lettre albi ke boku ne kozwa mbongo na collectivité. Tokende boye tout le pont était comme bon boy José il est connu zo donc qu'est-ce que vous qui m'ont la collectivité la collectivité toke collectivité à Kaboli héritier sous 1000 oh 8000 mais besoin qui n'a pas 1000 ango ngana so qui pona 1000 na so qui pona tonga wese po ateke côté wese zali alors la truc qui po na tonga wese autant besoin 1000 ango ya pesa bino na cadre que mutu mutazu mbongo na eto apesa ki ka mbongo mo de façon que ya partie na oya tekaki apesa bino ndambo par rapport ya tekaki munene bino botikeli na partie moko po boza witi eto ngateki ndambo wana ye moko c'est-à-dire azui la part du lion bino botikeli na part moko oyo boza pe belé oso boteki bokozwa mingi te ce que $1000 apesa ki na part ya oya tekaki to na part oya mibala lingaka teka te na part oya tekaki ya liboso na pesa bino $1000 boza ki mbongo wana tozwa ki yango sikoyo ici dit que bon kende na yo accueilli azongi lisusu te il faut na teka susu oyo na ndenge ni na teka susu oyo ngape bino pe bozoki ba 1000 na ngai bino parce que les hommes nene il faut donc akende ki azaki na ba document ya parcelle nyonso te ya na document parcelle te ba document bon ndenge ateka kinda musa pour autant détenir ba document ya parcelle ba document parcelle etikeli pa na ngai tanga tiki ba document parcelle chef de collectivité ben ngai na keni na lakisa ba document na lakisa ba document ba salili mutu na fiche parcellaire mususu donc ba saki une nouvelle fiche parcellaire fiche parcellaire sur ba kangi ba kotika kawani siko ngala zo ki na ba document mususu siko ye atikali donc faut ça procéder ki ndeni pour na deuxième partie tika laki po atekaki déjà liboso to mazongi deuxième topo aya pona ko revendiquer ba droit na deuxième partie ke bino pe le roi ya tekaki bozwaki ndambu ye pe frère kozona o wana atekaki yango to asalaki ni siko akoma osenga biso 2800 akoma osenga 2800 depuis bon 2800 to kopesa yango déjà ozoki déjà $1000 déjà oyo etikalaki tamba bakabli mbongo $1000 mo etikalaki o batinda papa kuleki na papa leki na mboka baba kabla famille le pesinet mobulu mais finalement réussi côté ka deuxième partie ti sikoyo deuxième partie wana aye ko teka ngona ndenge nini akwe ko funa ngai na parquet e koma suki muta ufina mutu conflit parcellaire bakoma ko wela ngo o photo kangaye to tshela kasho bongi non ton afunda ki bakanga ki bacheko na kasho to zalaki libre afuni ngai RMP dine ya koma ya RMP ale to la bina tong nango yanto kendi mbangu na parka Gombe to do funa na parka Gombe sikoyo ye susu al akati biso na parka Gombe akosolola na magistrat ibula bala moko o to fandi une semaine tozo zela magistrat ibula tina ba convocation et ba invitation to ko samba ngani to ko samba pour
question makambo ndenge ezaleli magistrat ibula ore asambisi na été bayoki ata bino te eloko te mbala moko akati likambo oyo ngami nasoma lupangu yaka na buku ya lupangu ngai nabi tosambi ta te na ndenge oyoki biso mpe te po oyeba osambisi biso mpe toyoka biso wana magistrat ibula moto adesidaki ndenge ndenge wana oyo yaka na buku aza magistrat ya parquet nini na parquet ya Gombe ya grande instance ya Gombe sikoyo oyo na kotia oyo na kasho ntala ke na se présenter même vite kaka boye na ye oyoka ngai lupango eza ya kotekama te lupango etikali wana eza village etika famille etikali ngo l'héritage ya famille ya famille ekotekama te mbala moko oyo na kotia oyo na kasho bubuka lupango ezala awa ayinga tianga na kasho asali déjà billet de clou na kota na kasho avocat moko tozwaki aye abondeli ye alobi bon totika ya kende wana grand frère nanga déjà na bana na ye baza wana déjà donc si déjà bayokanaki na parquet déjà bayokani déjà na parquet donc na magistrat en question déjà parce que magistrat mtazaki na parquet mtazokamba makambo nyonso makambo nyonso lobi na ntongo toye 9h banda toyaki 9h wana ti 17h bato bake bapanzai na parquet tokoti apriye lupango etekami na ndenge nini osambisi te makambo osambisi te po grand frère nanga lisusu na droit ya koya koteka lupango te déjà po ateka yolo bato nyonso batekaka basomaka mapango misatu ata mibale ata 4 3 ata 2 ya minene mais ye asomba kaka moko sikoyo mpona kosauve lopango parti etikalaki boprocédaki ndenge nini sauver le pont à deuxième partie de procédé parce que jusque là tout le monde qui a conflit en les dans le sens qui a attaqué qui a les bossons sur côté Camille Balé est-ce qu'il y a déjà ils ont la procédure avant tout et c'est attaqué déjà à cette équipe déjà mutasombi en magistrat mutasombi bis tout le monde ni acheteur tout le monde ni acheteur ni vendeur tout le monde donc ezalaka ke bofoni nakata lipango boye mutu akoki kosomba lipango aye na mutu babandi kosala abandi tuna bino badocument bozala bakome héritier bona boye atuni mpe bavoisin ese lipango ya bango moko bazoteka akesu na collectivité atuni rien donc magistrat ibula ye mutu asombi lipango yango asombi yango avec force donc avec lipango oyo tokaki totia 60 000 55 suka et ibula azopesa 35 où on a payé grand frère nous avance à 29 000. 29 000 par rapport à la deuxième partie etikala. La deuxième partie etikala. Pour ce que 29 000 tu reçois boyer, tu reçois mais sikate. C'est ça parce que 29 000 par rapport à la partie on a c'est pas 29 000. Ce que 8 héritiers. 8 héritiers tu telemi awa. Ce que tu panzango, ce que tu reçois le pan monter. Toi o etikala ils le pan côté kasusu té. Etikala le pan ils la famille, etikala des village. Et il y a village donc ils sont il y a côté quartier et des nids au texte du pain bon ce qu'on a minute oyo bolingi l'état ça la binoni par rapport ya makambo na minute oyo to lingi ke vente za la annulé vente za la annulé tozong sambongo ibula apesa ki biso ko ibula bozo ki bon au magistrat ibula apesa ki bino na bureau wana ko to ki les mêmes jours tu as deux héritiers tu as ngai na petite sœur na yemo grand frère en fait tu as 3 5 héritiers mais sous baki sima sikoyo na ndenge tu as 5 baki présenté 3 ibula asimbi abiona na 29 000 awa na longo déjà 3500 il y a à l'époque on a pu nous dire 35 000 dans le Longoli 3500 il y a commission il y a déjà 3500 commission bah PC avance il y a 29 000 mais il y a Longoli déjà 3500 commission il y a yemo ka Longoli déjà 29 000 29 000 à Longoli bon ba bio mbo on a il y a Onel na mbo on a studio tongaki au za la valeur ba mapango no dans l'euro à 29 000 euros là il 3500 c'est l'euro là 25 500 $. Bon ba 25 bon alors sur na 2000 1000 ya Onel na 1000 ya studio tongaka mwana nga tonda ko mo ya studio 2000 donc et comme il traite sur ba 22 000 boy ba 22 000 ba 22 000 quelques a beti machine
divisé par 8, 2780 sur 2780. Na 2780, babi beaucoup de héritier sur 2780, 2780. Après si ngai habiki 2700 wala ngana fadi kuna na simnya ningo tena nazo tela ka de mutene azo kabla mbo na siko to ko sombe sikate to ko telenga na kaka boye lupon bateka ka mbongo cash bolongo na mbongo bokulu ko somba isika o isika lisimo bino mbo kabola o siko magistrat zo kabla bino mbongo arom le roi membre ya famille zo kabla bino mbongo siko ba 2700 akabali bino mbongo na qualité de qui ya magistrat ka to ya membre ya famille po tant somo na za membre ya famille to ebite place wana magistrat ya membre ya magistrat ka yemo ko sala nguna ko asala nguna ndongi na ndenge ya pression de olingo linga te soko boy kuto de biso ngana bag na pese na ko zambongo na te o soko zumbongo na te et que na trésor public je pense bien que na trésor public donc on a ya obligé bino petit sœur à bangi abi auzate petit sœur à bangi siko azui mbongo na petit sœur habité na zwa na gadron ngala kainga mabongo na simbi mbongo na simbi na misu ya grand frère ngai na bana na ye na majike bula na simeki mbongo ya ibula ti na simbi mbongo bula ti merci beaucoup papa na landio ma na boke binyoso na makambo uti koloba lokolo tambola ki yo moko to tambola ki na ndeko nde to kozwa pe ndeko to yo kaye makambo za na concernant makambo avant ta parcelle wana po to yeba comment bo évoluer po to yeba na kosukisa malamu soko rekopesa ndeko espace sikoyo apesi biso ba 2000 apesi mu lek na ngai 2700 tout leki 7400 sikoyo o yiye tikaleki 5 héritiers aurait pu avoir 2700 ibula kamati mbongo nyuso na mbongo nyuso tikali apesi grand frère na ngai kene nango. Merci beaucoup papa to ki plainte na yo grand frère na ndeko akesi ko akosi baba papa te vezangonga to zapende ko comme ça to Rolando li to continuer sur na suka poto yeba ma etikali oyo zana ngo vuma oyo bisa biso. Mon frère, si vous pouvez passer comme ça, tu vas chuter bien l'émission na biso. Bonsoir papa. Bonsoir. Kombo nani ofandi wapi? Kombo nanga Saint-Charlemagne Mantando. Nafanda na Boma. Ofanda na Boma. Ala Kinshasa we ofanda na epa ya nani na parcelle familiale to ozepa na yo. Awa na yeko fanda na ndako ya koko. Ndako ya koko oyo atika. Oyo ofanda na ndako ya koko oyo atika mais to moni bino na kati ya conflit parcellaire, to moni grand frère aleki lobby. Il peut imiter nous expliquer parce que grand frère a cette version il y a makambo et les cas qui selon eux les cas qui et puis bolingi l'état c'est la binonie pour tout le monde dit que là les autres ils s'abîment parce que comme le robot qui na balabala. Merci. En tout à partir Boma déjà Toyoka déjà TV Yoka son. Merci. Toyoka ngo déjà. Tangu na oti Boma na ye ko zo mbongo na biso oyo batekeli lupango. Toke na ye papa oyo afandaka azanoko. Po mama na biso nazaki mwana ya liboso na libumu na bango noko oyo ateki lupango ake a coopérer na magistrat ibula baye ko benga noko oyo afandaki awa ipa ya avocate Jeannette Ngoma alobi ke magistrat alobi ke Jeannette Ngoma na za avocate na bino to avocate ya noko ateki lupango te ya noko mampasi noko mampasi azane noko ya kota mama to kota bo papa kota mama hein oui kota mama dans un oncle maternel oui tangu bakomi na parquet na Gombe magistrat ibula alobi lupango na bino etekami noko alobi lupango etekami po bazena mama leki Claire Bazolele lupango etekami na combien acheteur p to moni ete boyebisa biso na magistrat ibola lobi ke lupango na bino etekami na 35 000 avance il y avait 9 000 eza awa bomona ipe mbongo ngo to balobeka na monoko bomoni te bamona mbongo bazwi mbongo batie baonde bazaki bango misato wana bapesi noko oyo akende koteka bapesi ye 27 800 2780 bapesi mamaleki mususu 2780 bapesi pe noko mampasi 2780 na 5 personnes oyo batikalaki biso
photo za 2780 na to uti boma to komi na tongo tangu to komi na tongo to ke na parquet tangu to ke na parquet kuna to ke pa magistrat ibula na noko kinda tangu to komi kuna magistrat ibula bite mbongo na bino eza pa ya liquidateur na bino na tuni liquidateur na biso na note noko Narcisse big Narcisse. Non, Narcisse ana zali nani na famille na za membre ya famille kota mama to kota papa. Kota mama. Kota mama e pas anoko. Azanoko. Apa anoko mama parce que wasu na noko mususu Narcisse. Narcisse. Yende mutu asali ba aventure wana. Toke na toke ce qu'on anda kwa noko Narcisse na ba 15h. Tant toke kuzwa mbongo oyo magistrat ibula lobike mbongo na biso eza so sepa na yete ekepa ya noko Narcisse toke kuna bitumbe bimi. Tozwa kiso mbongo wana te. Tozongi toke lisusu sepa ya magistrat ibula tolobi ke tozwi mbongo te magistrat ibula bite mbongo na bino na pesaki na Narcisse apesa bino bo établissaki acte de vente ngana monango ezepa avocate na biso acte de vente yana basala yango donc bango moko kaka ye Narcisse wana noko Narcisse sanaka ye moko tangu to qu'est-ce jour elandi na ndako noko Narcisse nde toki kozwa mbongo 2780 au lieu de la 2780 eza ekomi 1500 alongolaki déjà alongoli 1280 tomeki kodiscute no te mbongo bozela soki na zongi suna parquet soki na zwi bongo na pesa bino biso pe batana biso pe batana biso wana biso 5 wana biso bazaka na Kimpese biso bazaka na moko bazaka na Luanda ye utumbongo neti lelo ezali nana zo ngote nanu kutazwa ngote siko bokabola ki combien na mutu do mutu mutazo combien papa 25000 etikala ki wana 3 personnes bazwa ki 2780 5 personnes bazwi 1500 dollars bon le jour à présenter ki bino 29000 wana et quelques par rapport à vente ya parcelle wana bona nini boboya ki tekara sur le terrain qui donc on a tout le monde acte de vente c'était solo là qui était au garder comme bon non comme ça surtout là derrière la procédure pour na bo sauver le pan on a bien OK noko José zalaki wana na mama leki Claire bazalaki wana baboya ki kozwa mbongo wana magistrat ibula ayebisi bango soki boboyi kozwa mbongo wana toujours tinda na trésor public ma avocat banoko José a insisté bango bozwa ka mbongo mama leki Claire pe abanga gabi soki to salike batembongo oyo tozani yango pe nde ayebisi noko José en tout cas tozwa mbongo oyo po esunga biso na ba procès ndenge tokolanda makambo yango ya komoni bazwaki mbongo wana donc besoin que on a pression ya magistrat donc zaki volonté na bino te na volonté na biso te ti lelo banda le 20 janvier ti lelo tumona pe acheter te ti banda tozana ndako wana tumona pe mutayete ke ono pango na biso azapete yango peut-être na kolanda temps zaki moi j'ai mon pe sala maki on a pe boye bi pété parce que tant le pango sami bo etekami en principe faut mon acheteur ba établir acte de vente au moni ndenge acheteur azopesa bino mbongo donc ba procédure na so mona yango en tout cas to moni te ngamoko na mwana noko mampasu awutia na noko kinda tokende ti na biro quartier loba ki boy na mona ki noko na bino nani Narcisse ayaki awa na mutu moko boye ke ayeko bakisa avance ya reste etikala ya 6000 pour apesa 29000 etikala 6000 ayeko bakisa soki 3000 mais nga di quartier na sala ki bango lettre te na sala ki bango papier moko te pour na zomona flou na makambo nga na ebisa ki papa ndingo lobi ke o sala ki papier te se retirer pe na dossier o alors en tout cas na sala ki papier te na tozela iko bon na cadre na niveau to comme si nous comprenons bien parcelle de CT Kamaki moi je suis déjà parti na mais le la partie n'est là qui mokie et qui correspondait qui était na mbongo boninga ki boteka lopango na bino parce que souhait na bino za nini olingi mukonza mboka sala asala nini na tina na parce que tozana un moment état de droit nous dénonçons tous les antivaleurs et puis tozana procédure normale ya kemutazaki ne loko na il faut ajouter na ba droit nango comme il se doit dans les cas contraires il y aura une procédure qui sera appliquée pour pouvoir éclairer les dossiers ou bien mettre de l'ordre dans l'affaire Nabino. Souhait Nabino Zani. Bon, souhait Nabino Zali, Mukonzamboka, ate la biso likambo oyo. Nambongo oyo biso tozwaki, soki na bosa ba 15000 $.
biso oyo famille ezwaki na ye noko narcisse mbongo tozwaki biso lupango wana normalement ezali na 55 000 à discuter suka na biso 50 000 mais bango bateki lupango na 35 000 toyebi te soki pesa vérité soki pesa oui toyebi pete biso l'état asala biso le nécessaire pour buka lupango tilelo eza kuna na parke Gombe. Mais tu peux buka lupango na noko wana wakenda koteka to bino mo ba dopesa ke buka lupango ezaki pa noko oyo afanda kia noko José tango bateki lupango noko José ayebelo kote tango batindi convocation noko José aki na parke na Gombe tango akomi na parke Gombe kuna nde bayebisi ye ke lupango etekemi est-ce que ye na buka lupango noko José ben tukana ye na buka lupango te alors lokolo ye na buka lupango te nazo tchao na kasho ochanga na kasho lupango na biso mo changa na kasho ti avocat oyo noko José azwaka bite tozo kene na ye ngana zo kene zo buka lupango ikela lepa na ngana koya na ngolo nde bazonga kitina ndako na noko José na ba mama likimuso bazagana nde bazongi tango bakomi na ndako ndi noko José azwi buka lupango apesa mo pa ya avocat Jeannette Ngoma apesi yango yenda mutakene na ngalale nango lobi na tongo akena na parking après noko bakina parking tango bakina parking nde ba présenter bango mbongo wana ezaki nde bongo. En tout cas, merci beaucoup bandeko balandi bino moko boyo kipe bomoni modèle bandeko bazo sibir na katikati ya République démocratique du Congo pamba te tozana batu oyo bazali ba ennemi ya justice bazo tambola na bosembo te bazo luka toujours pour rendre na chef de l'état tâche difficile par rapport à ba dossier boyo to uti kolanda nde to pesi bino merci mingi na ndenge bolanda ki biso. Donc comme vraiment na suka émission na biso nde to kosisa bongo te to profiter to pesa mbote na bandeko nyonso o balandi biso pe to pesa susu mbote na PDG na biso Delphin Katende Tumba to pesi lisusu mbote lisusu na ba cameraman na biso basunga ki biso na nzela ya caméra kozo ba image makambo nyonso tout. En tout cas, nous vous remercions en cela. Rendez-vous à nos prochains numéros. Merci beaucoup.